Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Boutique Bijou d'or Mosi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mosi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or. Boutique Bijou d'or Mosi. Elengi. Naleki na nzoto kitoko, naleki ye, naleki ye. Sila kata forme, nga kata forme. Naleki sila makososo. Mekoso, naleki ye. Sila mekoso. Sila sorcière, mwasi bozi oziana. Sila ride etondi nzoto mobimba, etondi elongi mobimba. Okosi ya naleki sila. Naleki sila na ride te. Na mekoso te. Na mekoso te. Sila na mupende wa ya azwi wapi? Azwi wapi? Sila ndoki moko boye sorcière. Sila lelo na butu so na moni oyo finaka kingo ba jeune osala wana. Ndo fina bana maki oyeba nga. Na pona makolo poussière ke makolo mekoso. Makolo poussière so apakola mafuta mbila ekongenga. Mais mekoso etikali mekoso. Nazwi poussière bebe aleki sila na kitoko, aleki na nzoto kitoko. Batemisi Bellevue, batemisi sila. Bebe aleki sila na nzoto kitoko, na elongi kitoko. Bakanga bango suki ya sila ye, bakanga suki ya maboko. Bakanga sila suki ya maboko 4, bakangi Bellevue suki ya maboko 4. Sila yo telema. Si aza mobali te, mobali na ye vie bozi boziana. Ya ba michi esilonga. Ka eye na kati ya Matonge, maison de passage na biso. Maison de passage na biso yango oyo, maison de passage na biso eza na ba climatiseur, ezali climatisé. Maison de passage na biso eza na Matonge na Irebu A37. Maison de passage na biso toza na ba appartement oyo ezali ya 2 chambres, salon, cuisine. Tous les 2 chambres wana eza na ba toilettes na kati. Maison de passage na biso tozali na appartement oyo ezali kaka salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette. Toilette na oyo salle de bain na oyo na kati. Chambre oyo ezali ya pamba oyo eza kaka na salle de bain, okoyamba bapaya na yo na kati. Chambre oyo ezali chambre salon cuisine, salon ezali ya monene, comme okoki koyamba bapaya na yo na kati, comme okoki koyamba bapaya na yo libanda. Mai na biso ebimaka kitoko. Courant na biso toza na ba lune ebele. Toza na groupe na biso soki courant ekei totie essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, eza na sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na Matonge toza kobengisa bino. Mwana nyonso tu ya poto. Benga numero oyo ozomona. Appartement, chambre, salon, cuisine. Bomoni kuna tozalaka na basani, toza na banzungu, toza na nyonso tout. Congélateur, réchaud. Cuisine ya biso yango oyo, appartement, chambre, salon, cuisine. Cuisine ya biso yango oyo, cuisine eza na espace ya monene. Toza na congélateur, toza na frigo, toza na micro-ondes, toza na cafetière, toza na nyonso. Donc eloko nyonso ezalaka na kati ya cuisine eza awa. Oui, appartement, chambre, salon, cuisine. Appartement, chambre, salon, cuisine. Surtout, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification qui est juste à côté de abonner pour être notifié à chaque fois que je vais mettre une vidéo sur YouTube. En faisant ce petit geste, vous m'aidez non seulement et aider aussi ma chaîne à grandir. Alors mes abonnés, alors mes loulous, je compte sur vous. À bientôt. Qui ne tombera jamais, Bidor TV, Bidor TV. Bidor TV, tout cela, bon, moi, rappel, Bidor TV, moi, rappel. Bidor TV, Bidor TV, Tolanda. Bidor TV, Bidor TV, Tolanda. Bidor TV, Bidor TV, Tolanda. Donc, Bidor voilà. TV, Bidor TV, Tolanda. Oh, Kishango. Bidor TV, Bidor TV, Tolanda. Soutenez chaîne Bidor TV. Yeah. Singando.